Tata Nzambe obatela mokili oyo ya Kongo, opesa bakonzi nguya mpe mayele bayeba kobatela mokili oyo opesa na biso. Kaka na bango nde biso tokosepela. Tata Nzambe obatela mokili oyo ya Kongo, opesa bakonzi nguya mpe mayele bayeba kobatela mokili oyo opesa na biso. Kaka na bango nde biso tokosepela. Lisumu nini tosalela yo e Nzambe, oya bokeseni na mikili misusu? Nani oyo apesa kimia na mikili misusu? Kaka yo Tata nde tozali kotalela. Mabe nini soki toluki mpe kozala lokola mikili misusu oyo miyeba yo? Ebongwani lelo biso pasi mpe liwa, yango tosengi lisalisi ya yo e Nzambe. Lisumu nini tosalela yo e Nzambe, oya bokeseni na mikili misusu? Nani oyo apesa kimia na mikili misusu? Kaka yo Tata nde tozali kotalela. Mabe nini soki toluki mpe kozala lokola mikili misusu oyo miyeba yo? Ebongwani lelo biso mpasi mpe liwa, yango tosengi lisalisi ya yo e Nzambe. Tata Nzambe okanisa ekolo oyo ya Kongo, mangomba maso bazala na boyokani, basangana esika moko, bato bayo basepela na yango nde nkembo na yo ekomonana. Tata Nzambe okanisa ekolo oyo ya Kongo, mangomba maso mazala na boyokani, basangana esika moko, bato bayo basepela na yango nde nkembo na yo ekomonana. Lisumu nini tosalela yo e Nzambe, oya bokeseni na mikili misusu? Nani oyo apesa kimia na mikili misusu? Kaka yo Tata nde tozali kotalela. Mabe nini soki toluki mpe kozala lokola mikili misusu oyo miyeba yo? Ebongwani lelo biso mpasi mpe liwa, yango tosengi bokeseni na mikili misusu. Nani oyo apesa kimia na mikili misusu? Kaka yo Tata nde tozali kotalela. Mabe nini soki toluki mpe kozala lokola mikili misusu oyo miyeba yo? Ebongwani lelo biso pasi mpe liwa. Yango tosengi lisalisi lya yo Nzambe. Lisumu nini tosalela yo Nzambe, oyo bokeseni na mikili misusu? Nani oyo apesa kimia na mikili misusu? Kaka yo Tata nde tozali kotalela.